Bayibiso mwana maternité. Ngai mwana tufi maluta mwana délégué pour Congo. Tolali na buto tolamuki na tongo. Tobimi libanda po tobonga mapupa to soigner mwana. Tokende bilanga. Toyena bongisa mama ya mwana tala mwana zate. Wapi mwana? To sutri ba moko mwana zate. Bayibiso biso ke mama moko jeune fille moko boye. Alala na hôpital. Akosi ka zoluka mutu. Nzoka bane ko sikile mo sona biso. Ayibi biso mwana. Ache mwana boko. Tala pusi deba 3 pa longoli ba papa. Abani ko pakata. Mwana ya 4 jours nzambe. Boye binzela kei. Balobi mwana ke azita kinzela moka swaki moto. Toyebi nzela ni na kei. So atali sina lukala. So atali si wapi. Nzambe. Mutu so mwana kimto takira mwana te. Azodelisa mwana po mwana azolela makasi. So moni mwana azolela. Bakanga ye. Mutazala mwana te. Aboti te nzambe suga. Mama na boti pala. Bolala kina ye kuna. Bolala kina mwana na 6 kaba mimi mwana. Oh ayibi mwana bolala kina kuna na maternité. Alala kina maternité mais tebite pasi na lala ki. Soit disant ba tobalo ba mwana ki jeune fille moko boye. Abimina mwana afiniki mwana jacket. Na biloko dizaki na téléphone. Ba téléphone biloko nyonso amemi. Akitinzela moka zwi moto nzambe. Mwana na kuna zaidi nzambe suga. Azole ya mingi sa libère tsika kolela te. Nzambe suga. Akontinue kolela. Nzambe. Vous avez qui presse de la préfet Maluta na quartier 3 maman na va ina entrée sinat na ba wana pour Instagram wana moi na desh Maluta aza ingénieur na PPC nzambe aboti pena césarienne en plus quel passe redouleur nzambe sunga kuna zali mwana lele kaka azaka ndeloko kopesa ye mwana yoka te akagama na yebite na position nini na intention nini na yibeli mwana wana mwana ya mobile te mwana ya mwasi nzambe sunga unazali azata kila ko continue makamuna osala nzambe nzambe unazali pesa ikilo tozaki mibale mo sakita déjà na cité tozaki mibale bozaki mibale mwana kitai na erni ça qui déjà ba 6 € kaka akitaki déjà na cité toyaki kala abantu bani ko toke bazo fongola te ne communiquer c'est pesa makikala toyebi te so akena lukala la mwana ngoye so akena kipese so yeba te bango ba ibiloko balati soki ya couleur dina jacket na godi na mukongo nzambe nzambe sunga pona libi